Ya tokomi wapi? Nalobi na bino que non, lelo Epenge Fofana nalobaki na kolala pongi te, parce que ntango nalali, naloti Etienne Tisekedi wa Mulumba. Natali image Etienne na baage na ye, mazoyemba "Debout Congolais", azoluka solution, azokanisa mpo na mboka. Mais yo moto oza na 40 ans, 50 ans, ozwi mpe chance ya kozala ministre, ya kozala mpenza na responsabilité, mozobula eloko te. Yango emona osenga na présence ya bato bazolanda nga, mpo bino nde bachef na nga. Etienne Tshisekedi, bokotala na age ya tata oyo, mais ntango azotala Grand Congo, papa azolela. Ntango azotala balicencié, azotala bagradué, ba D6, atali potentiel oyo république eza nango, mais anyanya wanyanya. Lelo lokola télévision eza radio te, nalobi que non, bato balinga toujours koexploiter bato. Soki moto alingi babetele maboko, nde atangi nkombo ya diprogrès. Soki alingi babetele maboko, nde atangi nkombo ya parlementaire debout. Nalobi que non, ngai Epenge Fofana, molandi ya mwana mboka Eliezer, parce que Eliezer Tambwe, c'est mon mentor. Moto akotisanga lopango Etienne Tsekedi mbalombala, moto oyo namona que non, azoswana Etienne Tsekedi mbalombala, c'est Eliezer Tambwe. Nde nalobi que non, basali autant déshonneur mpo bakɔta na Palais de la Nation, mpo bakɔta na Stade de l'OUA, mpo bakɔta na Palais du Peuple. Nde lelo nabengisi mwana mboka Abdul, mwana mboka Stani. Soki otali parlement debout ya lelo, etoki grave, parce que mikolo aza na engagement ya kozala président na makambo nyonso etali mboka. Nalobaki année ya réclamation. Lelo bato bazoréclamer, esengeli ngai mpe nazala nayeba pourquoi bato bazoréclamer. UDPS, parti au pouvoir, balobaki ke bakozala na opposition oso te, bakozala mpe na pouvoir, c'est-à-dire bazolengela pouvoir, mais moto to azosala nyamunyamu, bakolobela ye. Nde nabengi mwana mboka Abdul na mwana mboka Stani. Lelo nini esalami na parlement debout? Bolandaki mwana mboka Seba oyo même buti wanda ye na 11 heures awa, lobi bandaki ye na 21 heures. Mais nabengi ye na oyo babengaka seigneur de guerre. Seigneur de guerre, c'est qui? Mokato. Mwana mboka Seba, mbote. Mbote, mopanzi sango. Kimia ezali? En tout cas, kimia ezali te. Kimia ezali te parce que yikiyiki ezali. Oui, kimia ezali te parce que biso bajeune leader oyo oyebi, tobundelaki mboka oyo na histoire ya 37 ans, tozozwa résultat malamu te. Tozosentir ke toza abandonné, tozosentir ke toza négligé, tozosentir ke toza humilié. Donc c'est un péché devant Dieu komona biso na collègue na ngai Héritier Mokato Bolwango alanga, parce que Mokato, c'est un Mongala, c'est Baluzaïdi, nga naza Mokongo. Donc nous allons tosali constat ke toza mpenza négligé, toza négligé parce que lutte oyo tobundelaki yango mpona démocratie na état de droit, mais ntango toza négligé, yango omoni ke kimia ezali te. Merci. Moi, je pense que non, tous les coups sont permis. Amos Lubaki, Didier Kikou, pourquoi pas Manix Kimbolo. Boyebi. Mpe na kolingana awa, bosangisa biso baimage ya koluka pouvoir oyo, mpo ya kokóma na pouvoir ezalaki pete te. Mwana mboka Mokato, bonjour. Bonjour. Calme eza? Calme ezali. Mbala liboso ya kose retrouver na chaîne Tokomi Wapi, omesana mingi na magazine, ezalaki mingi ke toye na 10e mairie nde Mokato asali interview. Mais kofaire kodéplacer yo lelo oyo kovisiter quand même babesika biso tosalaka mosala plato. Lelo mwana mboka eza aza na vacances parlementaire, mais Epenge Fofana, nabengi yo parce que namona yo mbala mbala osala interview na mwana mboka Eliezer. Présence na yo na Tokomi Wapi, un mot mpe ose présenter na balandi ya Tokomi Wapi. Bon, merci pour la parole, mopanzi sango. Naza vraiment très satisfait ya komona présence physique sur l'endroit nde nazomona chaîne na bino. En tout cas, les coup de chapeau place azali. En tout cas, c'est l'organisation. Mais so moi, présence physique na ngai ekomi awa mpona koparler vis-à-vis opinion, bayeba qu'est-ce qui se passe au juste. Oyo mpenza Mokato oyo toyeba, seigneur de guerre to photocopie na ye? Normalement, c'est moi, eza ngai. Merci. Nake kotoyo mwana mboka Stani, comme d'habitude tokowa mpo na ekolo. Bayi tokomi wapi bazolanda yo. Bayi Epenge TV bazolanda yo. Congo eza mboka na biso lolenge oyoki ba président ligue ya du progrès makambo bauti oloba makambo ezotambola bien te, tokoki kosevale bafasi te parce soki tozolobela parlement debout eza kokata pongi na 4 heures, kokende kotelema na balabala kofingama mosusu, peut-être aza ata niveau na yo te, akoloba du n'importe quoi tono, mais nous sommes négligés. C'est pour cela omoni toza awa, toyebi ke elon ya émission na biso tokodéveloppe masolo ebele. Mwana mboka Abdul, critique africain osi ata mwana azo évolue nde babambaka ye mpe nkombo. Soki batali Abdul, Ibrahim, Adama, Batraoe, Baissa, Bakeita, eza ba nom islamique. Abdul oyo ya islam, Abdul oyo ya ndaku, Abdul oyo ya kafiri, Abdul oyo ya munafiri, to Abdul oyo tokoloba salamu alaikum. Mwana mboka Abdul, topesa yo salamu alaikum to topesa yo bonjour? Opesanga bonjour. Tala caméra, on s'est présenté na bayi tokomi wapi, bayi Epenge TV. Merci beaucoup ndeko Fofana. Ngai j'espère bamonaka nga déjà na kombo ya Abdul, je suis l'un des présidents ya Parlement debout. Lelo toye awa mpona tosolola maye tolobaka, tocontinue koloba yango kino solution ekopesama. C'est un peu ça. Merci, je pense que non bato bakona tokomi wapi, boserre mpenza ceinture parce que lelo putulu ekomata. Nalingi botala age Etienne Tshisekedi. Nalali naloti nde nazwi image oyo. Botala age ya papa oyo, toujours mama Marthe pembeni, président Félix pembeni, mpo na kaka engagement ya mboka. Mais Tshisekedi andima ntina age oyo abundela mboka. Bolanda. Merci. Sikoyo yo oyo oza na 40 ans, 30 ans, 35 ans, 25 ans, pourquoi ozotrahir mboka? Président Mokato, nalingi bato bayeba oyo aza face na nga. Mokato oyo akambaka jeunesse, ntango oyo bazobenga force du progrès bavoyou, mais ntango yo ozali kokumba troupe, okota bamakala bandolo, place obuka lopanga bato eza te, moto asenga yo diplôme aza te, motu oyo asenga yo qualité aza te. Mais lelo UDPS au pouvoir, Mokato anyanya anyanya, atake un mongo, un mungala qui se respecte. Je pense que oyoki mo wana anyanya wana elingi ayisaka no maboko pamba, mais slogan ezalaki tobunda na combat. Famille songolo to bandeko songolo bazalaka te. Lelo état ya UDPS au pouvoir, mokato libanda, ezolakisa nini? Bon, merci pour la parole. En tout cas, question na oyo olobi, oyo kato libanda, bon, moi personnellement, na pouvoir oyo ya biso tozwi oyo, d'abord nakumisaka Nzambe mingi na kombo tobundi yango depuis 37 ans, non toucher les armes, stylo avec un papier, toyei koconquérir pouvoir. Tokumisaka Nzambe mingi ndenge apesi biso pouvoir, mais tosengi kaka toujours l'UDPS ezali patrimoine national. Soki lelo UDPS efandi malamu, nde tokoconserve pouvoir plus vite possible, parce que le peuple congolais attend l'UDPS. Amoni régime de la MPR eleki, AFDL eleki, balobaki non, UDPS pas azwa pouvoir, parce que bolobaki mingi. Lelo Dieu nous a fait grâce, tozwi pouvoir. Soki notre président Tshisekedi Tshilombo azalaki formé par son père te, mais tonga toka soni. Yango tosengi parti e s'organiser très vite possible, parce que peuple azoloba mingi, peuple azoloba mingi. C'est le moment ya koorganiser parti mpo tokende na tout droit bi mpona koconserver pouvoir plus vite possible. Merci, mwana mboka Abdul. Balobaka ke non, l'avement c'est la jeunesse. Il faut kopréparer jeunesse yango. Ntango tozalaki na combat, okomona Eliezer Tambwe, moi je me rappelle, on a beaucoup perdu bacaméra mpona mambo ya UDPS oyo. Général Kasongo témoin, général Kanyama témoin. Toperda bacaméra oyo na effort ya Eliezer Tambwe ye moko. Ye moko ayeba eloko nini akompagna Tisekedi na combat oyo, mpo Tisekedi représente bavaleur. On arrive aujourd'hui au pouvoir, nayebi te combien de ministres baye kovisite meme biso awa, nayebi te. Lelo baosenga yo, Abdul, diplôme, baosenga yo diplôme ya licence. Eleko te, papa na yo abunda mpo okoma ata D6, okoma ata gradué, mais olie bapesa yo mosala, batie yo libanda. Avenir de demain, c'est la jeunesse. Est ce que oza d'accord na slogan wana? Non, tokoki kondima yango te. Soki bango balingaki tondima yango, ebongaki na opposition babanda kozwa baoyo batanga, batia bango liboso, baoyo batanga te bazala na nsima. Mais basala yango te, bapréféra kozwa baoyo batanga te, batia bango nde liboso. Grâce ya baoyo batanga te, lelo pouvoir ezwami. Kabuya ye azwa, atangi kaka na pouvoir. Kabunda Kabundi ye atangi kaka na pouvoir. Aujourd'hui bakomi konéglige baoyo bazwi, babundaki. Ntango bazopesa bamisusu, bazopesa bango baposte wana, est ce que balandela bayeba place nini bazwi, batanga? UDPS ezwi, ebundi na opposition. Bato babundisaki UDPS nde bato bakomi babénéficiaire ya pouvoir. Okoki koimagine, balobi na biso toyali na majorité parlement mpe sénat, mais boni boni na 26 provinces UDPS au pouvoir na 3 gouverneurs? Ah, oui, vous avez la majorité, non? Vous avez. Mais oui, voilà, c'est comme majorité on servir nini? Ebonga majorité servir biso na présidence ya parlement. Aujourd'hui majorité yango ezolingi ekumbela biso Sama Lokonde. Est ce que Sama Lokonde aza ya UDPS? À quoi bon koloba majorité? Moi je comprends bien, majorité eza ya chef de l'État te, majorité eza ya Kabuya, parce que Augustin Kabuya lui-même reconnaît que badéputé babima na signature na ye. C'est pour cela baposte oyo eza réservé ya UDPS ezokende na bakabiliste. PPRD babanda kosala su baréunion te. Aujourd'hui PPRD ezongeli baréunion. Biso moko tootala na miso ndenge PPRD ali kozwa pouvoir malembe malembe. PPRD baali kobongama. But ya parti politique eza koconserve pouvoir. Sikoyo biso tozosala nini? Tout cela à cause ya Augustin Kabuya. Yango toali kobeta ct eza na basecrétaire général ya parti UDPS oyo bazwi, balongwa sans consultation. Qui est Augustin Kabuya mpo ye alongwa? Esengeli badéputé bavanda, basénateur bavanda, consultation bando osalema na parlement na baforce du progrès. En fin de compte Kabuya alongwa. Kabuya aleki basecrétaire général oyo baleka na UDPS te. Aujourd'hui soki UDPS ozokende na libulu, moto azomema UDPS na libulu, so Augustin Kabuya. Le monsieur en question, totala na semaine moko combien de matinée politique ya kotisa. Bolandela matinée politique oyo alobaka makambo nini alobaka. Soki asali mabe, akoloba non, boza koattaquer nga te, boattaquer chef de l'État. Donc azali koaccuser le président de la République indirectement, nde moto atindaki asala makambo mabe. Est ce que c'est le président de la République nde moto aloba na Kabuya: sangisa bato nyonso na permanence, loba na bango ke Joseph Kabila aza sérieux? Aluki, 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 atali le reste ya bato balia mbongo na ye, ce n'est que Tshisekedi nde moto alia mbongo na ye te, nde azwa apesi ye pouvoir. Est-ce que le président de la République, est-ce que le président de la République a été voté na peuple, que le président de la République a été nommé? Donc ce qui avait dit, Kabuya akei kocompléter na makambo oyo bato ya PPRD balobaka ke Tshisekedi a été nommé. Sikoyo ata yo moko, ndeko na ngai, tozala bato. Kabuya aza na Tshisekedi to Kabuya aza contre président Tshisekedi? Merci. Nde place alobaka ke non, lelo bozomona Epenge Fofana akomi koloba boye. Ce n'est pas facile kodéplacer bato kwa neti bamokato baseba, bato oyo baza na plateau awa. Oyo ayebi, ayebi. So mpo okotanga doute, ngai nazonga mo nsima, parce que histoire bachangeaka yango te. Je me rappelle na congrès ya suka, congrès sérieux ya UDPS, on était là na bamokato, na baseba, na bastani oyo à 2 heures du matin, ntango bazoluka kotrahir président Félix. Vote ekende ya loboko, parce que statut ya parti elobi ke même na loboko boza na makoki ya kovote. Bacadre oyo bazotuta to oyo balali pongi, mais Epenge fana okomaka na chemise ya Tokomi Wapi magazine. Tokomi Wapi, bacadre balali pongi na balourd oyo baza awa, babi tokende élection la bamokato oyo fu omule la bacadre ya UDPS déjà batrahir président Félix. Oyo amoni ke nakosi, aya acontredire nga. Nafandi na makolo ya monseigneur Mulumba, parce que bakwesi caméra, nazosilika. Nde monseigneur Mulumba, Nzambe abatela ye, afandisi nga na makolo na ye, alobi na nga: avenir lobi bino nde bokobeta lisolo ya mboka. Nde nazomona Babdu, nazomona Bastani, nazomona Bamokato, nazomona Baseba, nazosentir ke monoko ya mokolo elumbaka solo te. Mwana mboka Fodi, nakomona baimage wana, naza na makolo ya monseigneur Mulumba mpo na congrès ya UDPS. Président Seba. Oui, mopanzi sango. Lelo bokomi kobengama brouette. Brouette oyo etongi immeuble ya 50 niveau, mais brouette oyo etelemisaka chantier, balingi bamema kayasi. Soki brouette eza te, patron faso bata 5 brouette. Ntango ndako esili, c'est rare omona babatela brouette, batia brouette toujours pembeni mpo bainaugurer ndako. Est ce que lelo bozomérite kozala babrouette? En tout cas, mopanzi sango, biso toza brouette ya motu te, toza brouette ya motu te, parce que na makomi ya Nzambe elobi ke oyo aloni, ye nde ya kobuka. Esi ekomama. Mais teke biso tolonaki, esengeli mpe tobuka, parce que sacrifice nyonso tu ezalaka mpe na bénéfice nango. Ozomona, donc na combat oyo biso tomene pendant longtemps na histoire ya 37 ans, eza combat moko tokoki kozala négligé te. Ozomona, parce que lelo oyo tozoloba ke mboka insécurité ezali, oui, insécurité ezali bien sûr, mais soki UDPS ezalaki uni, tozalaki bomoko, mais tokoki toyeba mambo ya insécurité na pouvoir na biso te. Soki UDPS ezalaki organisé, UDPS alingaki kozwa bajeune oyo ya ye, alingaki kotinda bango na armée, kotinda bango na baservice mpona koservir mboka. Ozomona, parce que UDPS na makambo ya mboka azalaka fidèle. Mais lokola bacombattant basentir ke toza négligé, toza abandonné, moyen bas'engager lisusu ndenge ezalaki eza te. Yango wana biso tokosenga toujours kaka na tata mokonzi ya mboka azongisa mwa moke miso nsima. Tokosenga na famille ya président bakota makambo oyo plus vite rapide, parce que mpona tozwa énergie ya sika, toyeba ndenge nini ya kobundisa insécurité oyo ezomenacer pouvoir na biso. Mwana mboka Seba, awa bokomi kosutaka famille, mais moi je me rappelle quand on dit les 9, les jeudi saint, oh les 11, oh les 18, nayoka place batanga nkombo ya famille songolo te. Est ce que na lit banda kotanga bakombo ya bafamille? Ouais, mwana mboka Fofana Epenge. Soki totangi famille mwa moke, parce que baza famille oyo. Botanga ata Mombele lisusu te, mais ezalaki kaka liboso zone ya liboso Mombele, Kingabwa, Tshangu. Lelo botanga susu Mombele te. Ezalaka faut baluka Mokato, baluka Seba, baluka Parlement debout. Oui, soki totangi famille mwa moke, parce que liste wana famille acontribuaki, bango mpe basibiraki baconséquence ya badictature ya président Mobutu, ya baprésident oyo balekaki. Mais lokola soki tosali appel na bango mpona koassocie bango na kati ya likambo yango, mpona nous allons compris que bango bazwaki likambo yango na mwa négligence moke, makambo ya UDPS, parce que lelo soki pouvoir na biso eza menacé, tozala na kimia te. Ozomona, tozoyoka lelo oyo mwana mboka Augustin Kabuya alobiki, asengi pardon na bato nyonso oyo bazonga. Oui, toyoki pardon na ye, mais le vrai pardon mpona ekitisa motema na biso bakombata oyo tosufaki eza ke adémissionné. Na mikolo outi koleka, na 2 jours outi koleka awa, tozalaki na consultation na bandeko na biso, collègue Mokato, Seba, Jeko. Tozalaki wana na bandeko Parlement debout. Consultation wana ekendaki malamu. Toexplikaki presque nyonso tout, toexplikaki badéfaut ya secrétaire général na biso. Tolobi clair ke mpona ezala bien, esengeli parti ekoki kozala dirigé kaka na motu moko te. Parti esengeli ezala dirigé na bato presque nyonso tu, mutu na mutu azwa tâche na ye, azwa responsabilité na ye. Ozomona, mais notre secrétaire général, ye azwi batâche nyonso ye moko. Ozomona, donc biloko wana eza déjà moko ya badictature, parce que biso tobundelaki bavaleur, tobundelaki état de droit. Na consultation na tolobelaki bacatégorie nyonso, tolobelaki vie ya Force du progrès général, tolobelaki vie ya Parlement debout, tolobelaki vie ya bakombata nyonso, tolobelaki mpe vie ya peuple congolais, tolobelaki mpe vie ya sécurité ya mboka na biso, tolobelaki vie ya est du pays. Na est kuna tolobelaki bavie nyonso, tolobelaki mpe vie ya bandeko na biso badiaspora. Na nyonso wana tolobelaki yango. Tozalaki devant ndeko, bandeko ya président bazalaki wana, tozalaki devant basénateur, bagouverneur mosusu bazalaki na consultation wana. Oyo ndenge ezalaki, oyo baza na compte ya UDPS, tosololaki l'essentiel au profondeur na consultation wana. Piste de solution oyo tozwaki selon base, selon assemblée, réclamation ya bacombattant, balobi ke notre secrétaire général Augustin Kabuya azwa courage ya kodémissionner. Bien sûr, pardon na ye asengi, toza na ye problème te, mais système na ye ya kodirige, azokombina komanyola système na ye malamu te. Yango na biso taki bajeune leader oyo tozo base ezotala biso, parce que lelo balingi bando kointoxiquer bato. Oseba bazwi kaniaka, Mokato azwi kaniaka. Nazoya kokende bango te, papa. Ngai nazotuna mituna. En tout cas. Naza wana awa na kotuna mituna wana tokokóma na suka. Mwana mboka Stani, ezalaka bien kokende devant l'État, l'État asambisi yo, okocomprendre kava bacondamner mo obike naza fautif. Lelo bino boza ndambu na Makala, ndambu na Ndolo, ndambu na Ngenga. Là, je cite le nom de Christian Mukadi, le nom de Ben. Baza parmi bato bazalaki ofomle. Lelo parmi bato bakufi na lit, bafamille na bango même lipa kutu bazwaka te. Bato ya liboso oyo esengaki bazala honoré na combat oyo, moi je parle pas mambo ba 82, 83, nazoloba même de 2011 jusqu'à 2018, bato bakufi, même sept combattants oyo bazika na permanence, bolobela bango lisusu te. Même oyo akufa awa na Malweka, ntango toke mpo Excellence Molendo Sakombi afaire koprésente bacandidat ya UNC, baprésente président Félix na Malweka, babamba ya Abigael libanga, akweyelanga tombo na Yves Bolungu oyo aza lelo na IGF. Mais lelo, mwana mboka Stani, ndenge oza parlementaire debout boye, tu te rappelles de Kebano? À l'époque, c'est Kebano qui parle ici na commune ya Tiasa. Kebano akufi, atiki mwasi. Lelo boza na pouvoir, est ce que bozomérite lolenge boza oyo? Obligé okoma ministre te, obligé okoma président ya assemblée te, mais ozomérite kozala quelque part, kozala licencié eza moke. Mpo moto aza licencié, bazomona moke bo moto aza D6. Bozo reproche Augustin Kabuya nini? Ce que je peux dire na makambo outi oloba, ça fait très mal. Tozoyoka mpasi na mitema. Mpo na nini? Parce que au jour d'aujourd'hui, c'est comme si biso toyaki kobunda na UDPS mpo na intérêt ya individu moko boye. C'est comme si l'UDPS appartenait à quelqu'un moko boye. Parce que soki otali basecrétaire to balongwa na UDPS, ndenge président Abdoulaye auti oloba, tokenda na banégociation te. Tokenda na banégociation mpo na secrétaire ata moko teke tovanda te négocier. Si peut-être, avant nakota na question na yo, la famille Tshisekedi bazotrouve ke intérêt moko boye eza derrière Kabuya, bakoki kozwa ye, batie na maison civile, abandi kodirige maison civile, parce que eza maison civile ya chef de l'État, atikeli biso UDPS na kimia. Ou bien bayebisi biso ke Kabuya nde biso totie, biso tu tobanda kogumbamela Kabuya, tokoma nsima na ye, ça sera mieux. Ndenge bango bazoprotege Kabuya, bazwi, batie na maison civile, akodirige maison civile bien, ekozala ekotala biso te. Parce que nous, nous avons besoin du pouvoir, pouvoir oyo biso tobundeli yango. Je préfère peut-être un jour ke obengisi docteur Yves Bokulu, atelemi wana, ngai natelemi mopanzi, il peut te dire bascène tosali na kati ya campus wana. Mais tout cela, c'est oublié. Avant nalongwa campus, je te dis que y a un ami qui est mort devant moi. Kanyama aza capitaine à l'époque, Kanyama aza capitaine. Il y a des morts oyo nga namoni bibembe boye na kati ya campus à cause de l'UDPS que vous voyez ici. Mais aujourd'hui, est-ce qu'ils ont eu le temps ya koidentifier que na kati ya Force du progrès, il y a combien des intellectuels, na kati ya Parlement debout, il y a combien des intellectuels? Parce que tous ces gens là bozali komele bango na eloko moko ke non, batanga te. Mais depuis bozwi pouvoir, boformer combien? Mais j'arrive, nazokoma. Batanga te, mais batanga te, est-ce que vous avez eu le temps ya koidentifier baoyo batanga? Kabuya a terminé les études universitaires après moi. Même Kabunda bandi otanga université, nga déjà licencié. Boza parlementaire debout. Parlementaire debout. Est-ce que na kati ya parlement oyebi ke ya bato baza na mitu koleka même Kabuya na Kabunda mosika na kati ya parlement? Même na Force du progrès, eza na bato wana bazali na kati wana. Est-ce que vous avez eu le temps d'identifier tous ces gens là? Mais aujourd'hui, tozovanda, nzembo eza kaka ke non, ah, non, laissez, ah, bato wana des voyous. Il a eu même à taxer les gens des voyous. On accepte tout cela parce que kivoyou oyo tozalaki nango wana, kibandi oyo azobenga banditisme oyo biso tozalaki nango wana, nde yango econduire UDPS au pouvoir. Yango wana nde ekomisi bango bamillionnaire aujourd'hui, kibandi wana. Parce que si ce n'était pas kibandi wana, balinga bazala bamillionnaire te. Et Kabila a regretté peut-être que bato ya Kabila ebele, soki ovandi na bango ata na plateau, bakoyebisa oke si Kabila azalaki na bato lokwa Force du progrès, Kabila azalaki na bato lokwa baparlementaire debout, Kabila allait faire même 50 ans na pouvoir. Mais on trouve maintenant que de notre côté, eza façon ya donc toyaki kaka tozwa bamillion, après totika. Il y a un conseiller de chef de l'État, bazo enregistré, pouvoir yango esila kaka, tokende osala makambo na biso. Oui, j'ai appris ça hier. Azoloba, un conseiller de chef de l'État. Azwi bamillion. Pouvoir yango esila, tokende kosala makambo na biso. C'est tout à fait normal, parce que bato babandaki kobundela pouvoir bakoki koutiliser langage wana te. Ere tokotaka na baveni, ozomona peut-être papa moko atuni yo, abi: "Papa, bokomi wapi na makambo yango sikoyo? Bozobongisa sikoyo kosala nini?" Et on manque même des réponses à donner à ces gens là parce que Congo mobimba babandaki kos'attendre, ndenge président Mokato auti koloba awa, babandaki kos'attendre jour UDPS akozwa pouvoir, donc Congo ebongi. Mais aujourd'hui, r biso tozoloba ke il faut ordre ezala nano na kati ya UDPS mpo tomona moyen ya kobatela pouvoir. Mpo ordre ezala, il faut que Kabuya dégage d'abord et après on organise les choses nde UDPS ebandi koavancer, to protéger pouvoir, tozala lokwa baparti politique mosusu neti na Afrique du Sud, neti awa na Braza, neti na Angola. Baparti politique wana, omoni ke depuis bazwa pouvoir, bazali koprotéger pouvoir na bango. Nous, on veut que après Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, le président qui va venir auta na UDPS. A échoué te. Auta na UDPS. Et maintenant, 2018, 2028 yango eza pembeni. Lelo tozopropose basama Lukonde bazwa Sénat. Donc nakobenga yango. Il a bien travaillé na premier ministre. Non, je dis non. Nazopesa ka exemple moko. Sama Lukonde nous a dit zéro trou na Kinshasa wana, batrou eza 100, mais aujourd'hui nous sommes à 1000 trous na Kinshasa. Qu'est-ce qu'il a fait? Projet zéro trou ekei wapi? Bokasa nzela ezalaka te, Kasai nzela eza te, Kabamba nzela eza. Kinshasa mobimba. Donc partout il n'y a pas de route. Sikoyo zéro trou asalela yango wapi? Sama Lukonde asali même chose na Ngobila. Non, Ngobila asimbisa chef de l'État pao na Bakayao, Kini bopeto, mais aujourd'hui Kini fulu. Et de même aussi que non, nani, zéro trou. Aujourd'hui, on a combien de trous à Kinshasa? On ne peut pas défendre biloko eza na nzela te. Donc en vrai dire, Kabuya n'a pas des choses à nous expliquer. Kabuya n'a pas des excuses. Ndenge président Seba outi koloba à s'excuser. Oui, toza bato, tolimbisi. Balobaka une faute avouée est à moitié pardonnée. Balobi te ba pardonner totalement. Donc moitié to pardonner, tolimbisi aza combattant na biso, mais moitié oyo mosusu etikali eza ke alongwa. Mwana mboka Mokato, balobaka UDPS eza parti ya Baluba. Mais napesi ka exemple awa. Mwana mboka Seba ne Congo, Mokato Équateur. Eloko nini olanda na UDPS yo komungala? Po eza parti ya bato ya Baluba ndenge balobaka. Ngai te, ndenge bato balobaka. Talisa bango eloko nini yo olanda na UDPS. Pe o expliquer biso ba secrétaire général tout balongola na UDPS. Balongola Mavungu kutu na kati ya bureau. Bolobi ke lelo yo te alongwe. Jacquemaine memema. Mais oyo ekomi ya procédure. Pe tango oke pa ba député na ba sénateur, bilongi ya UDPS okutaki combien? En tout cas, question ya liboso otuni ngai. Yoko Mungala, oya na UDPS olanda nini? Par rapport na bato balobaka ke non UDPS parti ya Baluba. Pour montrer que Tshisekedi azalaki patrimoine, azalaki aimé na Bas-Congo, azalaki aimé na Boye, mais après Tshisekedi aujourd'hui nous sommes où? Talisa biso eloko wana na UDPS. Wana ozalaki elenge. Normalement mwana mboka Fofana, ngai ntango nalanda UDPS personnellement nafandaka na 10e rue industrielle. Ntango na kati ya na ngambu namoni batie ba drapeau, batie ba journal, bato bazotanga, natali papa ngo nazindi na bi ah un papa guerrier baobunda bitumba moko ya makasi nde mibali bayata ya maputa biso fo tosala tu to proche papa mpo ta kosunge na combat na ye na moment na approchaki ye ozali na balage nini ba comprendre degré na to. Oui. Wana azalaki na ba 17 ans. Eh, toki yango wana sikoyo ntango na approche papa wana na moment mona rencontre na ye tozalaki na notre ami Boni azalaka rapproché chef de l'État. Tofai na Boni na kati ya bureau na ye, Tshiluba ezobetama, ezobetama, ezobotama. Papa atali, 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 abi j'ai l'impression que le petit n'est pas un Kasaïen. Babi le de l'Équateur, abi C'est ça Tshisekedi. Bandele eloko wana. Abi j'ai l'impression que le petit n'est pas un Kasaïen. Azoloba na yo po atala attitude ya bato. Azoyesa ba notre ami Kasaïen. Abi j'ai l'impression que le petit n'est pas un Kasaïen. Abi le de l'Équateur le mongo. Loba lingala po pa yoka. Ta joie wana kaka vie wana bi ah te père faut tosunga combat na ye. Yango akoma na âge moko avancé, a inspiraki jeunesse na ye na kati ya Ford Progrès parlementaire debout nde tozwaki responsabilité ya combat ne dans la rue ndenge abundisaki maréchal Mobutu nde abundisi dictature ya entrée de la fidèle. Zomo lelo na kaka papa na vraiment que non ata ekolo te ye vraiment mutu nyonso Congo nyonso aza ndeko ne aza idée ya changement. Depuis oza na UDPS, ba secrétaire général ya ba parti UDPS, secrétaire général ya parti UDPS, bolongolaka bango pour quelle raison pe bolongolaka bango na lolenge nini? Biso na UDPS d'abord ezala respect des textes, ba valeurs wana otire d'apprendre biso nde ezala na kati wana. Soki moto abungi yango nde yango wana il est obligé ya kozala libanda. Soki oki base ba décider que non tika, vous êtes obligé de se soumettre. D'abord être secrétaire général de l'UDPS, c'est affaire du monde. Te souvenez-vous à l'époque de Massamba Longwa, ba Pongo ba Longwa, ba papa na biso Mavungu. Mavungu Longwa. Jacquemaine. Yango wana vraiment, yango toyesa pe les Congolais toujours dans la politique, négociation ezalaka permanent, mais c'est pas dit que non, on a trahi nos combats. Loin de là, biso personnellement tosali ba 6 prisons. Tosali ba 3 Ba prison wana ozwa ba soso ya bato, ozwa basi ya bato, ozwa bilamba ya bato, ata kelenge mokato beta penda lisusu. Moi je m'appelle boloko na oyo ya suka tango bimi limete eningana. Pe ba cadre ebele ya UDPS bazalaka te, kaka ba jeune. Là toye na honorable Eliezer olataka veste ya bleu na Mercedes 190. Jeunesse nde batombolola mapeka bakoti na yo mombele, bato bazotuna aza nani. Okotela ba boloko ozwaka nini ya bato? Bon, ba boloko biso osala so otali ba logique des choses ya ba boloko tosala ezalaka ko défendre drapeau, ko défendre ba valeurs. Soki bamoni okomi koya na balogique wana, non, faut todirige UDPS bien, faut tokangisa petit oyo. Nde boyoka mele fois bakofuna na régime sortant, voilà, mokata a fait ceci, a fait cela. Nde oyoka bacause ya baarrestation wana ezalaki à cause de ça, vis-à-vis ya logique oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba, son âme repose en paix, ainitiaki biso. Bango balingi logique te, bango balingi toujours comportement ya jungle au sein des partis. C'est ça que nous ne voulons pas. Yango lelo balobi bino bozokosa jeunesse. Yo Seba Jekobeya, bozwi bacarrière minière na Katanga. Nde na profite na tuna yo, yo oza équatorien, oyo oluka ata masuwa okende kuna, boluka kai bato baya Kinshasa, omema ata baloso ya bumba. Boni boni, combien de carrière minière bozwi bino misato oyo bozokosaka baabdul boye na baparlement debout? D'abord bozoréclame nini? No nde bozwi bacarrière minière, otika baabdul baréclame, mpo réclamation, c'est un droit ya moka. Normalement, dans la question, toyoki baréseaux sociaux ezocircule que non, voilà, les trois présidents bazwi bacarrière minier. D'abord, ça va, tobima na plateau ya tobengaki mpe Jeko, tochangeaki na ye, as'excuse vis-à-vis ya baoccupation aza nango. Pour vous informer que les trois présidents toza toujours dans l'unité. Le président nous a reconduit concernant le dossier ya carré minier. Biso vraiment na monde ya bonzambe ya Nzambe asalaki yango likolo na se, toyebi dossier wana te ya bacarré minier. Nous, on défend toujours oyo peuple azoloba. Merci Abdul. Ozoyoka, komba oyo echange nzela. Liboso ezalaki bozongisa mbongo ya bato bozwi, c'est-à-dire bozoreproche Augustin Kabuya nini? Mpo oyo bozoréclame, tozomona yango te. Kote oyo Force du progrès, bango baprésident, tomoni d'abord mission président azwi bango misato, Jekobeya, Mokato, Seba, apesi bango mission ya unité, parce que boza na pouvoir. Bino baparlementaire debout, boyebi esika bozwi mbongo, mpo martine ekota na siège na bino ya parti. Le peuple d'abord evoyagea soki Amérique, soki Suisse, parce que na kati ya le peuple d'abord nyonso ezali. Bozo reproche Augustin Kabuya nini? Merci beaucoup, ndeko Fofana. Dossier bazoloba ete ke bazwi mbongo, nga na obenga yango eza arme ya bafaible, eza arme ya bafaible. Pourquoi? Kabuya ya na mbongo te. Bato bazolandalanda ye, baloba vérité, balanda Kabuya mpona nini? Na ntango ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba, mpo bato batonda na permanence, est ce que kanyaka ebanda obima? Mais na ntango ya Kabuya, abimisi kanyaka, batransco ekei kozwa bato na Tshangu, ceci cela, epesi bango 10 000, 10 000, 10 000 ya chacun, bamemi bango na permanence. Olie bavanda mpe kimia, baoyela koloba, bapesi bango micro: oh non, biso toza kosoutenir Kabuya, Jean-Marc Kabuya. Okocomprendre, bato moko do bayebi na bango eloko te, veut ke balokoti bango. Aujourd'hui moto azotambolisa mbongo, c'est Augustin Kabuya. Biso toa na place moko boye, tozotambolisa mbongo te. Est ce que à l'époque Etienne Tshisekedi wa Mulumba alobaki mpo na bolutter mpo na badroit na bino, faut bapesa bino mbongo? Jamais. Tozwa pouvoir, place nini bapesa biso tozwa mbongo? Première mandat ezwa eleki, toza kaka na se ya nzete, toza kaka na balabala, tozwa eloko moko te. So tozala bato ya mabe, rien ke na ebandeli ya pouvoir tolinga toloba: ah, loka bapesa biso te, totika. Mais tokei nango ti mandat liboso ezwa esele. Kabuya loba bakombata nini oyo biso toyebi vraiment azwa apesi mosala. Le monsieur en question à se non, c'est là rappelé le mort. Kabuya, Kabuya. Sénateur. Oui. Député. Parlementaire akomi SG, kanetili ya baparlementaire debout mosusu? Mpo yo mpo oza parlementaire, bo reconnaître baoyo bunda na bango te. So Kabuya azo reconnaître baparlementaire te, kanetili sikoyo na bamisusu oyo azo reconnaître? Ezaka baoyo bazala libanda. Kabuya alobai na matinée politique moko oyo nano euti koleka nano, naloba moto moko asengi Kabuya bolimbisa aza te. Na bato bazobunda, balimbisaka moto azo asengi yo bolimbisi, mais biso tosengi bolimbisi te. Alobaki alimbisi biso ndenge nini? Mpo biso tozobundaka, tosengi. Abi bozonga, place ezali. Tozonga, nani yango akitaki? Kati ke bokabana. Mais nani yango akitaki? Kanda bakanda, bolimbisa soki baninga bazongi, bokabolela bango mwa place. Ndeko Fofana, puku akoti na ndako na biso, toluka tobimisa nde puku. Tokimi ndako te. Eboso tokimi ndako, tolala wapi? Toza kaka na ndako. Nyama mabe eza nde Gustin Kabuya, comme puku nde moto azolinga akimisa bato na ndako. Tokima te. Kabuya uta koloba na matinée politique moko oyo parti politique ecréaka baemploi te. Kabuya. Parti politique ecreaka baemploi te. Le même Kabuya abandi kolakisa biso: yo ozwi mosala te, yo napesa yo mosala te. Mais contradiction, yo bi parti politique epesa mosala te, obandi kolakisa biso, obandi kolakisa biso bato. Provincial, est ce que esalemaka mpe bongo? Ah, mais mpo ocomprendre immaturité ya politique oyo aza nango te, parce que soki azalaki moto moko aza maturité politique, il ne peut pas dire tout ce qu'il dit, parce que alobi na bato ke parti politique epesaka bato mosala te. Nani azo, soki otali mingi baexemple na ye mingi ekomi ya bato PPRD. O Francis Kalombo, Francis Kalombo, est-ce que azwa mosala nini? Azwa mosala nini na PPRD? C'est ce que moi je peux dire. Francis Kalombo na PPRD, Francis était capable ya koréunir même 100, 200 jeunes, kokabela bango ata 100 dollars, 100 dollars. Président nini ya UDPS, président nini ya Ligue de jeunes ya UDPS akoki kokabela ata 10 personnes 1000 dollars, 1000 dollars? Akoki kopesa baexemple moko. Ligue des jeunes. Mais akoki kopesa baexemple wana te. E yango wana akomi kopesa biso baexemple ya bato ya PPRD, azozwa bango lisusu, azomema bango. Je te dis bien, monsieur Fofana, biloko Augustin Kabuya azosala eza neti moto azwi ngulu, akei kokotisa na mosquée. Azozwa bato ya PPRD, akotisi bango na permanence ya UDPS. Ça fait très mal. E bato ya PPRD wana eza bato balanda biso na bamachete na nsima, eza bato oyo bapapa bato ya UDPS. Et vous prenez, batumba bato na kati ya permanence. Lelo ozozwa Jacques Kiabula, ozozwa Jacques. Et nayoki ndeko Abdul alobi eloko wana ke nous avons trois gouverneurs. Moi je te dis non, on a, toza na gouverneur moko, toza na trois gouverneurs te. Est ce que Jacques Kabula est de l'UDPS? Est ce que Daniel Bumba wana Kinshasa? Tozala clair, il y a des gens élus sur la liste de l'UDPS, il y a les élus de l'UDPS. Il fallait eloko wana bato bacomprendre. Nous sommes majorité, nous sommes majorité. Toza majorité te, eza na bato oyo bavote na liste ya UDPS. Fabien Mouton. Nde omoni place tozoloba ke Kabuya n'était pas malin. Bato ya PPRD bayina bambongo, bapesi, atie bango na liste ya UDPS. Aujourd'hui, l'UDPS, on dit aux gens que toza na 74 députés. Soki ozwi 74 députés ano, soki olandeli, nous avons peut-être 20 députés ya UDPS. Le reste eza bato bavote na liste ya UDPS, baza bamembre ya UDPS te. Nde omoni place tozokende na baélection, ata na baassemblée nationale, vie ezocompliquer biso, vie ezocompliquer biso. Mpo nani? Moto wana ayaki kaka na liste mpo bavote ye, mpo kuna azwaki espace te. Kuna tellement ke PPRD aboyaki kos'enrôler, PPRD aboyaki koaligner bato na ye, nde bato wana bayaki na liste ya UDPS. Je donne un exemple: eza na bato mosusu ti lelo batikala na mitoke Eliezer Ntambwe, moto ya Katumbi. Basali moto lokola Eliezer te. Moto ya Katumbi, moto ya Katumbi. Pourquoi? Parce que bamonaki bavota ye na liste ya Ensemble, mais il n'était pas de l'Ensemble. Alukaki kaka azwa mandat. Azali yango na parti. Mais oui, akenda na UDPS, UDPS baeffacer ye sur liste na bango, nde akenda kuna. De même aussi na bato oyo ya PPRD oyo baye na liste ya UDPS, bavote bango na liste ya UDPS. UDPS toza majorité te. Merci, mwana mboka Seba. Oyebi quand même ezosala mpasi, bato bazali kolula bino na opposition. Moi je trouve vie oyo bozali nango na opposition, même nga Fofana Epengi nazalaki boye te par rapport tona ya bilongi na bino na pouvoir, bilongi ya bokauki, bilongi ya nzala, bolia na mendicité. Est ce que eza normal? Tobenga yango diplomatie. Quelqu'un comme Mokato, Mokato amonanaka te, eza travers toyeba nde Mokato même adéplace kolanda koseka oyo te, mpo Mokato asilikaka na mpasi, me na koseka oyo nde mpe asilikaka. Lelo après pouvoir, UDPS epende ekozala ndeni? Mpo na pouvoir, UDPS tozo comprendre te, mais soki pouvoir apena tolamuki na ntongo boye, pouvoir eza te, seba okosuka ndeni? En tout cas, merci mopanzi sango. Pouvoir oyo yo oyebi, pouvoir yango ndenge ezwamaki, ezalaki baeffort ya bato ebele na balabala. Te, 2018 eza eleki. Balabala. Mandat oyo bozwi, mandat mobimba, papa. Mandat, oui, mandat oyo tozwi, mandat mobimba. Mandat oyo tozwi, mandat mobimba, yango wana tozosala effort toujours ya korappeler mokonzi ya mboka azongisa misu nsima. Bazoyoka bino po bolobi mpe trop, bazoyoka bino te. Oui, tolobi trop, bazoyoka te, bien sûr, mais Nzambe mpe ayebi ndenge asalaka na kibonzambe na ye, parce que tokoki kolinga te ke lelo oyo pouvoir oyo biso tobundelaki na logique, na démocratie, na état de droit, pouvoir yango ekomi kokende. Na ndenge ya malamu te, ba menace kote oyo, gauche, droite, tokoki kolinga yango te. Etake biso toza ba jeune oyo tobundelaki valeur, tobundelaki état de droit na démocratie. Yango wana biso toujours toza wana kaka mpona kosoutenir toujours mokonzi ya mboka, parce que toza bafidèle ya lutte oyo, toza bafidèle ya président Tshisekedi. Fidèle atrahiraka te. Ata lelo tozoleka na bamédia, tozoleka na bamédia te ke mpona tokitisa parti na biso, mpona tolakisa saleté na biso ya ndako na poisa. Non, tozoleka na média parce que UDPS eza parti ya polele polele, ya vérité vérité. Tolobaka soki ke tomoni eloko ezomarche te, tolekaka, tolobi. Ozomona, toza na eloko tokoki kobomba te. Lolenge bato azovivre na Kimbanseke, toza moko kutu. Je me rappelle, tosala émission, outi Lubumbashi, olobi ke il faut otia mpenza libaya parce que bana Kimbanseke, bana Njili, Fekomasi basengi ozala député provincial, baboyela yo ozala na liste ya UDPS. Lolenge bato wana bazovivre, biblia boza na pouvoir, yo mpe mwana bango oza wana. Soki lelo tolali, tolamuki, pouvoir ekei, okoyebisa bato ya Kimbanseke nini? Baza na nzela te, baza na courant te, insécurité. Kimbanseke ekomi place ya FARDC. Todefendre terrain wana ya bilanga, todefendre, todefendre, tolembi. Mais état de droit ekoma slogan, le peuple d'abord ekoma slogan. Oui, c'est vrai, nabundelaki vraiment mpona nazala député provincial ya Kimbanseke. Bon, malheureusement, lokola biso toza bajeune leader moko oyo toyebi ke lelo soki toza na parlement, tokolobela mingi bavérité, mingimingi baintérêt ya peuple, baécartaki biso na baliste ya UDPS. Baécarte biso parce que totosaki te mpona code oyo oyebi na UDPS. Ngai kotianga te, toza bacamarade te. Tosobika. Ekoma tosobika. So bokotosa chef de l'État to bokotosa secrétaire général? Biso toza wana, secrétaire général aza moto lokola ngai. Seba lelo nga mpe nakoki kokóma secrétaire général, ozomona, parce que to tobandaki kobunda, tobandaki biso nyonso ti kosengage, kobandaki ko nyonso totia nzoto en jeu. Ezalaki mpona secrétaire général te, ezalaki mpona biso nyonso to ensemble. Ozomona, makambo oyo etali baKimbanseke, bacommune ebele esi tolobela makambo nyonso wana, topesa déjà barapport nango. Bolemba. Bacommune ya Kimbanseke wana, nzela wana ebeba makasi, toyebi yango nyonso tout. Nous allons compris que bato oyo président apesi confiance ya kolandela banzela wana, neti bagouverneur oyo bauta koleka, ndeko Gentiny Ngobila, bazalaki pene na motema ya kosunga mokonzi ya mboka te. Bazalaki na motema ya kolinga bango, bazomona lokola baokoince mokonzi ya mboka na mission azopesa bango, nzoka nde baoboma mboka na bango bango moko. Ozomona, parce que mboka na biso eza na bitumba makasi oyo oyebi, pouvoir na biso eza menacé na communauté internationale. Yo oyebi bien ke communauté internationale mingimingi atalaka baintérêt na ye. Mboka oyo Congo toza na bitumba parce que communauté internationale aye ye mpona communauté internationale. Ye alobaka ke Congo oyo eza bien propriété privée na ye. États-Unis, France, Allemagne, Belgique, Angleterre, bango, mpona bango Congo eza bien. Balobaka bongo soki boza faible, soki parti au pouvoir boza uni, tomoni na bamali. Nyonso tozosala appel toujours na mokonzi ya mboka asala effort ke korenforcer baservice ya renseignement, baservice ya sécurité, mpona toyeba ndenge nini ya kosécuriser mboka. Ozomona, parce que eza na bato ebele balingi bomengo ya Congo, kasi balingi Congo te. Bato lokola baGentiny Ngobila oyo azalaki place wana, alingi bomengo ya Congo, mais fond du cœur na ye alingi Congo te. Gentiny, ça vient au passé. Plus na présent. Koyeba mpe eloko moko, ndeko Fofana, mopanzi sango, Congo euti na libulu moko ya monene ya makasi. Ozali na mambo. Te, papa, la vérité. C'est déjà passé. Bien, c'est bacorriger. Bien sûr. Mwana mboka Mokato, tokende c'est baminga na bamakambo ebele. Ça arrive aujourd'hui, Mokato, bourgmestre Alimete, okozongela biso na bourgmestre oyo balongoli yango wana, bavote yo. Mokato, lakisa biso ata mwa signe ya travail ya 2 jours. Comme aujourd'hui na UDPS, Jean-Marc aza soutien, esengeli mokonzi ya UDPS atalisa biso comment boza na majorité, comment boza na pouvoir total. Pouvoir bino bato boza nango, aucun Congolais oyo aza millionnaire koleka lelo moto azogérer république. Mokolo mbongo ya Congo, moto azozwa décision, toza na signature, c'est président Félix. Est ce que bino bomérite kolela to bomérite kosala action, Mokato? En tout cas, mwana mboka Fofana, elongo akoloba avant na répondre, nasengi na bapeuple congolais nanu bazala calme, peuple congolais bazala calme. Toyebi chambre na biso tozalaka UDPS eza na formation ya bato moko bino bomono te mpe bakoti na exercice te. Moment chef de l'État azozwa pouvoir, il y a de nos cadres baprochaki ba rencontre moko quelque part nde bazwa ba engagement na bango, babebisaka misala ya UDPS mpo peuple congolais amonaka UDPS akokoka te, mais eza travail ya main noire. Congolais place ozali, fo oyeba yango ke non, toza bitumba moko sérieux. Lelo ekomi kaka UDPS etika pouvoir, UDPS etika pouvoir, mais ce n'est pas blague. Omolo UDPS na pouvoir boyo, olali olamuki kaka UDPS elongwe na pouvoir a. Morato, na UDPS mpena bacombattant baza ou bien bacombattable nde batikali? Parce que différence eza entre combattant na combattable. Moto ayebi droit na ye nde mpe aréclamaka. Moto aréclamaka droit na ye awumelaka mpe te. Siko bino lelo bozo réclame, mais namoni ya moko bayebisi bino bolia nanu pondu, bolia nanu chaka madeso. Bozo réclame nini? Mpo réclamation yango toza comprendre te. Biso réclamation na biso ezali parti ezonga ndenge ezalaki. Ali où va les choses, parti ekende bien te. Toza na conflit na individu te, on a conflit vis-à-vis ya démarrage ya système oyo ezoconduire parti ekende bien te. Ali où va les choses, tokende na parti boye, un jour tokorisquer maloba ozoloba mpe tomoni yango etali biso. Tobuni na kati ya mboka oyo, tobénéficie non te. On ne peut pas accepter kombo Etienne Tshisekedi ase sacrifier kende kaka boye. Nous, on ne peut pas accepter. Yango tosala tout. Dans la politique, dialogue est permanent. Parti ezonga ndenge ezalaki. Peuple congolais mo place bozali, bokomona, bozala calme. Tona bitwa moko très sérieux, bozala calme. Moment biso tokutana chef de l'État, les trois présents na baparlementaire debout, tokutana chef de l'État. Il faut tosala forum par mois, tosala rencontre mbala moni tono travaille na papa Etienne Tshisekedi, toyebisa ye comment on peut conserver le pouvoir, parce que bato bakoka souci ya pouvoir eza bato base sacrifier oyo bazwa alobi obi kaka zwa zwa zwa, bana souci nango te. Voilà exemple ya notre ami ya parlement du bazobake na un conseil du chef de l'État, azobake no pouvoir yango esila, tozonga na biso. Awabima wapi? Oyo to ase mabe na kati ya blague ya lit oyo obima te. Biso toza awa, tokosala effort toconvaincre peuple congolais mpona réussite ya mandat ya biso ya UDPS. Mokato, naotuna yo mwa question, nazo enchaîner yo parce que obeti eloko moko très important. Bino bozwa bachance ya kosoigner Tshisekedi le père oyo ata bakengo adono bazwa na 2011, bayebaka na kengo ya mwa Tshisekedi kala. Kabila oyo ya mwa Tshisekedi na Goma, Kabila azovoyage, Tshisekedi azokɔta na Goma. Yo Mokato ozwa chance ya kofanda na Etienne boye mbalombala. Comment Etienne abanda koyaba bino na facilité, mais bino bosali lutte? Je me rappelle départ ya bino Tshibala, départ ya Sami Badibanga, surtout na kosamba mpona permanence. Bino bamokato ofu omule oyo ata bacadre ebele ya UDPS bazalaki tula muzi ya zaza. Lelo Mokato, sans sentiment, ntango okendaka Nsele, otali mausolée ya apôtre Mbiye, bayebi soki no Moïse Mbiye nde atongi na Betel. Otali papa na biso Baruti Etienne Tshisekedi oyo asali lutte, oyo asouffrir na mama Marthe, selon information ke babeta ye cachet ya un père mpo aboya trahison. Mais bato oyo bazosomba mituka ya ba 400 000, 300 000 na Gombe awa, kutu koloba te régime na biso. Mais mausolée ya Etienne Tshisekedi, ntango otalaka yango mpe osolo wana yembala ebele, esalaka yo ndeni? Bon, eza basigne moko ya mawa, parce que ye mo moto abundi kombango amoni yango te. Mais Dieu nous a fait grâce, comme Nzambe alobaki non, akozwa oyo mpe apesi oyo nde tomona loyo Tshisekedi Tshilombo tête ya nation. Yango biso tozosangisa mayele mpona kosoutenir mwa Fofana. Malobo nazoyebisa yo, peuple congolais ayeba yango, et puis chef de l'État place aza ayebuka yango. Chef de l'État fo ayambaka classe politique ya UDPS, parce que auti na UDPS. Abosani. Ata mbala moko par mois tosololaka vis-à-vis papa Etienne nde azosala forum, toyebisaki baactualité ezoleka sur le terrain, et puis bahéritaka sécurité te. Ozomona ye aye ahérité sécurité, ochange bato oyo déjà bamesanaki, mais bazo se comporter toujours na. Dans le mal, président alakisi motema monene ya koboya vengeance, bozala bo approcher, tosangisa idée mpo na changement. Si aujourd'hui Congo se développer, eza renaissance de l'Afrique tout entière. Les gens ne voulaient pas. Yango page de lettres, tokoki na page d'application, tokoki na page ya brigade de suivi des assauts du chef de l'État. Miliki fo esila, mère de l'armée c'est la discipline. Biso pouvoir so miliki eza makasi, ozomona. En tout cas, c'est bien bon d'autre part qu'on pousse la liberté d'expression. Tout le monde le que ofinga no chef de l'État osepe buso bazo simba te, mais biso à l'époque, mais ezali mokato atambola, hey, on vous arrête, otambola, hey, oloba bubu. Mais lelo ne démocratie eza yango, bakoma bazofinga, bazoloba, basimba bato, baretaka bango te. Vraiment eza un plus congolais mpe ozali vraiment tomona mpe basimi so bakuluna olobi kor koloba kutu eloko te, matanga mpe te. Mais lelo tokoki koapproche kuluna, tokopesa nyonso mpe yake formation, lobi akoma utile dans la société. Yango mpe congolais tobeta se te, kombe eza makasi, bozala calme, sentiment te, makambo tokokende nango. Merci mwana mboka Abdul. Baosalanga signe boza mpe bikeko te. Abdul, oyebi eloko moko mokato alobi areveille nga atake villageois, bayokaka lion mawa te. Eloko wana oza na nzete, omoni nyoka, mozoyoka nyoka mawa, gogola ye mpenza afanda. Mpo okoyoka lion mawa soki asota azwiki akingo. Abdul, eloko wana ebakisi eloni, bayokaka lion mawa te. Wana eza maloba ya bakolo, mais nalingi na compléter mai ndeko na ngai uta koloba oyo ozostopaki ye. Nous faisons la politique, politique eza histoire. Place ozotelemi wana, poso te okóma kuna, il faut ozongaka nsima. Donc dans la politique tozongaka nsima. Le président Tshisekedi kozwa na ye pouvoir, azokombattre makambo esalemaki lobi te, mais azokombattre makambo esalemaki na nsima na ye. Ce sont les accords laissés par Joseph Kabila. Chef de l'État azobunda mpo abimisa Congo na libulu oyo baokotisa yango lobi te, oyo deya bakotisa yango wana. Nalingi natalisa yo, politique ozongaka nsima, parce que même na baekole babetela biso kaka bahistoire oyo tozwaka eza oyo ebimi sika te, mais eza oyo deja ezo eleka. Donc yango ntango abandaki komema yo bongo, abandaki komema yo mpo afaire comprendre se yo bato ya PPRD, makambo oyo bautilisaka. Ah, bino bokomi na pouvoir, boni boni bozoloba kaka PPRD? Mais tozoloba PPRD mpo bino nde bobomi mboka. Biso tozoluka tosala oyo bino bozwi bosalaki te. Kabuya uta kopesa exemple ya Francis Kalombo. Francis Kalombo acréa baemploi ya bakuluna. Biso toye kosala différent ya makambo PPRD basala. Ebonga biso tocréer mpe baanti bato bakombattre kuluna, tosali yango. Donc totiki kaka kuluna, Francis Kalombo econtinue. Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki mpona liberté d'expression, président Tshisekedi aza mpona liberté d'expression. Kabuya, soki ozofingi ye na miabi, azwi déjà message, ayebi ke motu te alabandaki boye, afingi nga na miabi. Mais Kabuya, pourquoi? Kabuya, pourquoi? Kabuya azwaki information te bamalanga balingi bakotela boye, bato baoplanifie plan contre chef de l'État, baza kote boye, baosala réunion boye, balingi bakotela boye, azwa yango te. Ye alandela kaka ya ye. Kabuya aza même contre liberté d'expression prônée par le président de la République Wuta Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Aujourd'hui toloba UDPS au pouvoir, UDPS aosani mpo asécuriser pouvoir na ye. Kosécuriser pouvoir eza na kozala na baservice ya renseignement, kozala na ba DGM. Si aujourd'hui bazwaki bacombattant bien connu de l'UDPS, batiaki bango ata na bafrontière partout, na baaéroport, est ce que okanisi Kabila alingi abima? Kabila alingi akima. But ya parti politique eza koconserve pouvoir. Parti ya Nelson Mandela kino lelo baoconserve pouvoir na bango. Aujourd'hui totala basiège ya UDPS. UDPS basiège nini oyo azwa créé, atongi na ntango ya pouvoir? Moto aza na munga fula. Est ce que parti politique, tokende kaka na dixième na permanence, est ce que permanence oyo ya parti eza au pouvoir ekozala bongo? Si. Parti au pouvoir, permanence ekozala bongo? Bobeta ata tour na batoilette. Kabuya ye moko, pourquoi akoma okima permanence, ake kocréer oyo ya ye babureau privé? Na babureau privé wana ayambaka banani? Seke bato oyo ayambaka, bato oyo ayambaka azobanga baya na siège ya UDPS, mpo biso toyebi bango. Non, biso tozwi mapango ya bato, ye nde moto azwi, mais azongisa yango. Oui, azwi, azongisa yango. Il y a des caméras, il y a des tout, c'est-à-dire tout ce que vous faites, bazo contrôler bino na ba wifi. Oyebi mpo Kagame, Rwanda baréussir mission na bango, il faut oyeba eloko moko: le Rwanda bakokoka biso te sans trahison. Kabuya amemela biso politique ya barwandais, diviser pour mieux régner. Ayebi pour que ya régner na UDPS, esengeli akabola Force du progrès na baparlementaire debout, esengeli akabola baparlementaire debout. Donc toyokana te, biso baprésident nde ya korégner. Mais ntango esprit ya kondo Etienne Tshisekedi wa Mulumba ekoti na kati na biso, elobi na biso mpo boréussir kosauver parti, faut bosangana. Ntango tozwi, tosangani, Kabuya asengi bolimbisi te. C'est ça, Kabuya banda. Ah oui. Mobondo. Merci beaucoup. Abengi biso mobondo, oyebi pourquoi? Baloba celui qui se sent piqué connaît l'affaire. Ntango azoqualifier biso bamobondo, seki makambo ya bamobondo eza nde bango. Merci. Monsieur Sili. Abengi biso mobondo, c'était un certain samedi, non, le lundi dini esalami na Bandundu. Donc il savait bien que baza déjà na préparatif na bango ya babiloko na bango ya mobondo. Yango nabimisaki terme ya mobondo wana bien avant, mpo soki eye kobima, ebima comme si ayebi eloko te, parce mobondo, biso tu toyebi ke eza phénomène ya bato ya PPRD. Bato bayaka na bangombe, batikala na Bandundu ti lelo. Toyebaka place bakenda te, mais koya na bango tomona, mais kozonga na bango tomona te, tellement ke akomi kocollaborer na bato ya PPRD. Ere amoni action ya bacombattant esalemi nde bato na ye babengi, benga bango bamobondo, de façon ke soki kuna ebimi, balobake non, Augustin Kabuya asi alobaki déjà bamobondo. Zoka ezalaki déjà plan na bango ya bamobondo mpe babima lendi. Ok, monsieur Fufa, nakataka mwa moke. Abengi biso bamobondo. UDPS toyaka nini? Mobondo mpona kobengana ngo baterroriste. UDPS toya bamobondo. Ntango alobi bamobondo, akosi te, parce que eza lolenge bayaka mobondo. Mais tozoya mobondo mpona kobengana banani? Ba M23. Merci, mwana mboka Seba. Mot de la fin. Mot de la fin. Théâtre oyo tokosuka boni? Théâtre oyo tomoni badéputé oyo bayambaki bino na basénateur bapesi réponse te, mais kote oyo moto oyo boza koaccuser kalongwa na parti asengi pardon. Parce que toza comprendre, eza théâtre to eza comédie? Ouais, eza théâtre te, ezali vraiment makambo oyo tozosolola kaka ndenge nauti koloba awa devant tout le monde ke tosololi na basénateur, na badéputé, toyebisaki bango bavérité, toyebisaki bango souci na biso. Piste de solution eza ke monsieur Augustin Kabuya azwa courage ya kotika. Tosengaki mpe na mokonzi ya mboka, idée wana na mutuna eza te, façon de parler. Tosengaki mpe na mokonzi ya mboka ke ayamba mpe biso bajeune mosusu leader oyo nanu ayamba te. Message na biso mpe topesaki na basénateur, na badéputé. Faut bayamba biso mpe, toza mpe na makambo ya kosolola na mokonzi ya mboka, parce que président abosani comment parti ezofonctionner to comment? Ayebi, aza mpe chargé na makambo ya mboka, mais aza mokonzi. Yango wana moni tosengi se mokato aza wana, se baza wana, esengeli ke chef ayamba biso. Namoni osimani misato na signification ya unité. Ya unité. Ayamba biso, tomeka mpe koéclaircir ye, tomeka mpe kopesa ye bainformation ya source ya base. Ozomona, par semaine ou par mois, soki azoyamba biso ata mbala moko, ekozala bien, makambo ekovolo kitoko. Namoni mwana Kongo azwi lumbelumbe, pour quelle raison? Bon, mwana Kongo, oui, réellement mwana Kongo quand même batiaki ye pression. Yo oyebi na minute oyo base ndenge ezokoévoluer, bato baza na bakanda, bato baza chaud. Ozomona, mwana Kongo azwaki lumbelumbe, ezalaki na ndenge ya mabe te, parce que mwana Kongo aza kaka combattant lokola bacombattant nyonso. Divergence oyo nde ekoti na kati ya parti nde esengaki ke mwana Kongo azwa lumbelumbe, mais eza mpe na ndenge ke basala ye boye, basala ye boye, non. La biso toza parti démocratique. En tout cas, on ne peut pas accepter ke moninga na biso tosouffraki na ye, tomonaki na ye mpasi, ebongo tomona lelo moninga wana kwei ou babeti ou basali ye boye, tokoki kolinga yango te. Biso système tozotelemela nde système oyo ezodirigeame par SG Augustin Kabuya. Azwa courage, atika mpo na parti ezwa responsabilité mosusu. UDPS ezalaka toujours, bacombattant bazalaka lisusu to parti au pouvoir nde bato baza esu te? Bacombattant bazali, bacombattant bazali oyo baza na souci ya mboka, oyo baza na souci ya parti. UDPS eza patrimoine. Okuta ne Congo, okuta motetela, okuta moto ya Bandundu, okuta moto ya Tiela, okuta moto ya Kisangani, okita tous les 145 territoires se retrouvent na UDPS. Eza parti ya yambo oyo Emmanuel Ramazani Shadai aleka na UDPS, mama Eve Bazaiba UDPS. Est ce que ezomérite buzoba ya boye na oyo tu bazoreprocher? Mpo moto alongwa Sanga Mamba, faut aya na 10e, alongwa Maluku, aya na 10e. Na 4 district ya Kinshasa ezomérite kozala na basiège te. Boza na pouvoir, boza na nyonso. Awa nde nasukisi, me nabengi mokato aye, me bino nazobenga bino bozoya te. Ngai naza ya mutu te. Plateau oyo nde ezosangisa biso.